nga ali aka mbonga IDPS de bolobi ba 100 francs na ba 200 ouais tiens la tiki la biso mais oya ba kabiliste na kotika la ka koliango ata mukolo moko IDPS eko umela seko kiti ya boko dina yo IDPS eko umela seko Fachie dozali na sima na yo tonga mboka na yo ete dozali beton yoleki FCC makasi o beton e dozali na sima na yo tonga mboka Kongo Kaka Kongo na memo kadi Bachibe Kaka Kongo na moye Kaka Kongo na butu Bachibe Kaka Kongo na moye Bona Kongo yo Tokola la te Ezo sengeta de ciel Bachibe na Kongo yo Tokola la te Ezo sengeta de ciel Malina lokaka Kongo na butu Bachibe Kaka Kongo na moye Kamila lokaka Kongo na butu Bachibe Kaka Kongo na moye Viva! Exclusivité. Nous n'avions pas créé l'affaire Boukangalonzo. Nous l'avions trouvée. Notre tort, peut-être, c'est d'avoir donné plus de détails. Donc, il n'y a pas un problème personnel et il n'y en aura pas. Il n'y en aura jamais. Nous avions dit qu'il faut changer de stratégie. Au lieu de venir contrôler, arrêter les gens et ne pas récupérer ce qu'on peut récupérer, on instaure la patrouille financière qui en réalité est le contrôle concomitant. C'est-à-dire la patrouille financière, c'est une opération de contrôle qui se fait au même moment que les personnes sont en train de gérer. Nous militons efficacement pour qu'on puisse réformer les immunités. Les immunités doivent être là, mais ça doit être bien défini pour permettre aux personnes qui ont détourné que ces personnes-là puissent être interpellées par la justice. Il y a eu débâcle. Boukangalonzo, c'est une débâcle. Ça, c'est indiscutable. C'est un fiasco. C'est un échec. J'avais pris l'engagement de lutter sévèrement ou de lutter vigoureusement contre les antivaleurs dans les finances publiques, à savoir les détournements, les deniers publics, les malversations, ainsi que les faits de corruption. Et pour y arriver, il fallait qu'à l'intérieur de l'inspection générale des finances, que je puisse avoir des inspecteurs intègres. Vous avez appris d'ailleurs, quand nous avions contrôlé les fonds Covid, le ministre de la Santé était passé pour reverser les reliquats qu'il détenait par devers lui. Si nous n'avions pas contrôlé, il n'allait pas reverser. L'esprit que vous voyez dans les voleurs qui volent au marché central dans les sacs, que vous voyez dans les voleurs qui volent dans les maisons, c'est le même esprit que vous trouvez dans les voleurs qui sont gestionnaires publics, avec cravate ou à qui que ce soit. C'est le même esprit, même réaction. Cette plainte, moi je considère que c'est du théâtre. Si vous n'avez pas le temps de suivre le théâtre parce que vous n'en avez pas, vous pouvez lire cette plainte. C'est vraiment du théâtre. On ne peut pas poursuivre un inspecteur pour avoir fait le travail et pour avoir dit qu'il y a des détournements. Les inspecteurs des finances ne peuvent pas être poursuivis pour des faits commis dans l'exercice de leurs fonctions que après autorisation préalable, expresse, écrite de son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État.
Donc nous allons encore travailler davantage pour faire reculer les lignes des antivaleurs. Interview exclusive de l'inspecteur général des finances, Alinguete Jules, à lire en intégralité dans Eshima Magazine. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Peuple Oyo, Tolobi le peuple d'abord. Voilà. Qu'est-ce que signifie le peuple d'abord? Libo Mounanu. La ventre enfamée n'a point d'oreille. Oui. Vrai ou faux? Oui. Tolobi la ventre enfamée n'a point d'oreille. Moukou ntombolo mwa mai wakaninda. Oui. Zoba loso. Oyo Cecily. Zo masangu. Ngonga ekoti. Kozela teke toli yango kana décembre. Ebanda siko. Tiela biso semoule $5. Loso $5. Sac $5. Po batu balelinza. Yaya vibre na kolia. Batu bakongole basengi yo. Baza ba lecteur na yo. Ba votaki yo 100%. Tika nanu banzela. Tika nanu baminda na nzela. Yo batu basengi da. Damas. Nazalaki na Mbushimai. Bana Mbushimai balobi shime. Bana Mbushimai. Muko antomole yo na soya vendredi. Vendredi le dimanche. Dimanche oyo. Muko antomole na Mbushima. To daya bojembela na avion nje bojembela. Bojembela na vie. Place nyonso kolala bolala kaka libanda boye bisekler nshima po bango bazaka posa ko travailler te baza besoin nshima ya Chisenga bukula bwanse na makayabu ya minene wana la mer na pondo ya moto Bukari o bakatanye balobi Bukari ya kakontwe bakuri bajibe batonda Mukontombolo, masango koya kobeba pamba, kabola yango en désordre. Balia. Nango tolobi boye. Le président de l'Assemblée provinciale Yanor Kivu a été arrêté, bancheminé à le lois sont contre prix. Mboro. Le président Babengi est le président de l'Assemblée provinciale Azali Awa depuis hier. Neti Godem po ina bango. Siko Godem po ina bango za akokende maka. Awa pe Godem po sakani ata za pasteur maka. On n'a pas le temps à perdre avec les charognards. Boyoki petit oyo beti bandule bazobenga ye innocent. Arrêtez. Bakangi, on a publié lobby, il est arrêté. Ngana landi bande passants sont arrêtés. Bakangaye te atikila biso to kopina ndule me ya kende. Yes, alpo kambongo e pa mama Denise na kero kabela kaye comme pe yoka nanu. Natangi Denise na kero bandiko sini. Après ça qui est Djibouti. Après ça qui est Djibouti ya Texel. Après ça qui est Mbongo. Sikoyo alongo wana akia konsolise ba olive. Ye muntu azwaka ba mbongo azokene nango kopesa ba mbororo. Soki bakangi ye ya ebiso ni na kati. Atikela biso ne ndule tobina. Merci. Biso tozoganga. Oyebi ke ida pesi viva. Na ya bisabino. Prophète bandi magaye na mboka na yete. Naloba Nasagola Prophète bandi magaye na mboka na yete. Tala succès na zana ngona na Californie na monde mobimba. Na moni lobi mundele mo wazola kisangai. Fatibe. Mukontombola be. Mundele na zana ngwao. Beto azo sepela. Monde mobimba. Na commune zozo bambongo zote de parti par là na Côte d'Ivoire, na Abidjan, na Californie, partout. Mais awa bakonzi kaka boy. Bakonzi abando. Les charros. Naza kunate.
esi naliaka epa na bino ole bolatisanga médaille ke tozali mosala kitoko ozozela na kufwa obolatisanga médaille soki boye na kolata médaille wana te o héros vivant na boyi bolatisanga ere naza vivant epuis nakolata esu polo na bino te nakolata polo ya yesu masiya na fatibe yaya bo répondre nakolata polo ya yesu masiya na fatibe Panza teke toleka président. Bakonzi mobimo bokabaka te. Kamona kamba. Lelo, poser le pouvoir c'est parce que biso tozo conserver ngo. Vraiment. Soki to tiki lelo, bakobaka tse bino mbango. Nazoko sa. Soki lelo ba combattant bazana ba ko nyonso te. Bato bakobaka tambango te. Akobaka ta. Siko lelo pour bien gagner $50, il faut faire la cérémonie. Vous êtes monté maman, vous êtes plus que les lions. Toujours dans la moussala makasi. Est-ce que vous avez un camion mon gars va jouer va tout ça la maison Vraiment. Chaque 5 heures. Makamboaso. Bandoki. Nous sommes partis au pouvoir. Nous sommes partis au pouvoir. Mais ça dans la bande que babengi batuna stade boye. Badimisi ba bière ba tozo mela. Ya biso neti tozaka ba opposant. Naloba te. Yasa ko opposant. Na pas mel bino au nom de Jésus. Ata opposant te na sai pas mu ko ntombolo. Parti au pouvoir. Il m'a fait. Papa tika ki boulangerie. Papa tika ki boulangerie. Alobi mwana nyonso. Sili nazokende mais mwana nyonso azwali pa na ya munene batie ata mwamba aliaka na tongo mais bino bozolia ba hamburger ba shawarma biso 5 heures tozo se pumone soki na lobi boye apetwa na komite ti lo tolobi boye otie tembe yo nde mutu okolongo otie tembe tokomelisa mutu libero te tobandi deza yangoni toki imagine tozalaki na majorité te mais totransforme tozwi majorité. Est-ce que bato wana bokolobaka miracle nini tochange bato boyebisaki biso ke muntu azokale biso eza kamera aza lisusu est-ce que kamera aza lisusu sikoyo po tolia 3 fois par jour tozozela nini maboko makasi raison nini bokozwa ministre ya énergie nazolobela na ministre ya énergie nazoloba na conseiller ya énergie tozola te bavesi tosokoli mai te eza soni te oyo eza capitale te tala conseiller à énergie, l'ombois, démissionné. Conseiller à énergie, démissionné. Ministre à énergie, démissionné. Maï, ezate, courant, ezate. Moussala na nini? Mboro. Oza Rwandais? Bato wazosokola mai te. Mai 5 jours ezate. Yo vandi kuna na oye que je suis le conseiller en matière ya énergie. Lelo na yele ki bango kanda. Bolo ba mingi te lelo na bango. Ministre ya énergie démissionné. Mai ezate courant ezate. Bon. Siko vandele kuna na oya nini na ba festa minene etonda ba puku sabotage bazo saboter mukonzi yo vandi je suis le ministre de l'énergie na mapuku no la porte mona mutuka basa ya bwanya te mutuka basa ya bwanya te tolobi boye. Merci beaucoup na ministre intérieur. Oui. Oyo akiti na ba terrain. Na papa Kasongo wetu. Kasongo wetu. Pona Kasongo to tombola. Lumbe. Oye koya. Yaya na Monica Kasongo lobi. Alati ba varez na ya rouge. Akangi barulage nandenga masek ozuka kan mbota Lucas sans formal atambola ki na batipa na ba DC7
basopeli bango mai bazobenda bango kaka boye nga nazwaki te ozwaki ata ozwaki te ozwaka merci Kasongo na mosala ozosala sikoyo tosengi yo papa Kasongo yoka biso tracasserie eza na niveau ya mingadi na niveau ya mingadi na susi yatu wana komanda fete Kamanda Kabila fete alobi Kabila mutu atikaki ngai komanda fete okola munoko na yo nasengi na bashikata bakende na susi yato oyo eza na mingadi bazwa komanda feti oyo azotya tembe na mokwantombolo mwa mai wakani na yango tolobi boye na Mali mokwantombolo aza chef de l'état Mali lobi Mali ezalaki na désordre akati baproblème nyonso sur video ayebisi bango bayoki ye balandi ye eza esengo te azotravaille mpo na Afrique mobile premier président oyo bapesi 100 milliards de dollars mpo na Afrique mobimba abongisa mokonzi mbongo wana bandela yango na Kinshasa mutu nyonso abandelaka epai na bango parce que Kinshasa c'est le centre de l'Afrique le berceau de l'humanité c'est Kinshasa sans formol. La charité bien ordonnée commence par Zombongo wana bandango na Kinshasa. Ata balobi ata ba imi ba Cameroun ba imi etali biso me bandela nde okende ko suka na Gabon. Merci. Tous les entreprises bolandi bino nyonso ba entreprise nyonso ya or o ezalaki pa Kagame abeleli ekangami bamanichine koya kobeba Félix esunga ngai na tiango kuna 50-50 ondimi 50-50 ganya ezo ya awa yaya baori ya mai lokola na ntolati orte moko travailler ozika ka mort ya mai wana mipakori nazana ope tomona yango ka yaya tomona yango ka soko ozomona ezoleka osi mwana ndambo lero ozokende bapeti nakomi na bao idepesi viva toza bakombata za mutu moko botika ata soki ezokende bobotika eza na catalogue eza biloko eza na poche lumbe tolobi boye yaya bowanda kose prépare baentreprise ezoya ebele tosengi na bakombata nyonso koyokisanga soni te soki oza chauffeur soki oza chauffeur atu bakeci yebisa muntu ke nakumbaka nde keci koloba teke ngai nakumbaka esprit de vie bakotya yo boye okomi démarrer attendez tozela nini koyokisanga soni te eza bakombata baza kaka so balobi ke bazoluka bato naza informaticien bapesi yo sikoyo machine batie wana banda kobeta sourire eza wapi attendez omoni yango dame kalubi omoni yango dame bapesi yo lettre osali nango 18 heures du temps koyokisanga soni te soki oyebi te yebisa bango ke ngai naza ane akokanga nanga batindi yo ata na aéroport okanga koluka mindondo te soki olingi ozala bourgmestre oui babourgmestre balobaka na munoko oyo yo oyebi nalinga bourgmestre soki oza bourgmestre ya bandal oke boye omoni bamituka nalingi komona mituka oyo opengani mituka nyonso na nzela bamoto oyo ezala basosiate nalingi komona yango lisusu te ale bolongola basalite nyonso ezalaka nini ya biso nyonso toza babourgmestre kobanga eloko te travaille na munoko ya mboka na yo idepesi viva ok kokipe bango te tosengi basous-traitance nyonso esi ministre ya travail landela basous-traitance
bazofuta bato bien te epuis nde tozokende toyebisi mokwa ntombolo à partir ya lundi obandi mosala 8h 15h mosala esi il faut barespecte oyo korespecte te kasongo akokanga ye indien pakistanais indien azoya na entreprise na mbilika ya ti akofuta combien nalipa na ye moko batie deja mwamba UDPS viva toza besoin na baentrepreneur ya bien baaméricain baallemand bahollandais baanglais toboyi bachisho moto azolatala gome aye nango na bulo so yo lati santi akobenga no na mosala tosengi na garso moko bazobenga mamale kuluna munene mamale wana aza na wenze ya kalembelembe na lingwa akimi bakuluna bokoyebisa biso major ou bien général oyo akimisi ye bozwa mamale wana bokanga ye akimi kanya makasesi azongi ndenge nini kasongo balobi azotorture batu na wenza kalembelembe papa kasongo asa yoki walanda ero azolanda jile afana bima nano tolanda jile. Merci beaucoup na ministre ya finance. Merci. Nicolas Kaza. Bona Kaza litokoshe. Tombola kana ba. Kaza dina linga kaemi mingi. Nazolo bango otu voix. Bato ba comprendre kanga te na bongisi te. Na ko répéter kande na répéter. Yo kanga bien. Kaza di Nicolas. Aza mayele makasi sans formal lobi na landi ye mutu na ye uti na l'homo sapiens l'homme toza na 4 têtes de singe qui témoignaient l'existence de l'homme toza na australopithèque côté Kabila uti australopithèque toza na pithecanthrope côté babosha bauti toza na indalterien côté bakonga bana banemi bauti mais toza na l'homo sapiens qui signifie l'homme sage wana fati be mukontombola be le grand mukishi be le grand esprit be subwa bilumu be tombola kanga ba merci beaucoup Kassunani ministre ya finance ozosala mosala kitoko kodefendre biso parce koza mayele mingi merci toboyi te mayele mingi me ya kosila na babofort bozolanda bien azalaka mayele makasi nalingaka ye mingi tala nde adefendre biso azomona ke moto ya makasi mais longola kijani ya kobeta 7 beaufort 8 beaufort est-ce que vous comprenez? Ce qu'on bandi comme là, au bandi comme là, au comment on bon on sa finance qui est pas barman, au bandi sur collé. Na lobi te ke okende parce que azama ele mingi. Na lingaka mingi. Argentin national. Na sepela kana mingi. Kindoki ya famille ko tseli suli boko na poche te to komoni fati. Yango wana. Eza kindoki ya famille. Pour mutsonga sa komi ministre ya finance mbongo nyonse pa na ye liboko kokoma kaka boy kokobosa na tili boso ya Félix to bengani yo envoûtement salama ye maele parce qu'il a défendu correctement le peuple congolais. Monde mobimba devant les députés bah s'appelle Nicolas Kaza ayo kisinga alongolinga so soni boyoki 8000 tonnes de riz à Kinshasa. 8000 tonnes de riz. Mais nous comptons le mois mai. Soit biloko wana ko traîner te. 8000 tonnes. Pesa na Kinshasa pour Kinshasa ba mesana kolia lo sebele. Ba semulu pesa na mbujimai. Fo bango aliaka fufuebe. Yaya tolobi boye poto sukisa. Koloba mingi okoya ko rate makambo ebele. Toza na papa moko babengie Banzulu Makaka. Banzulu Makaka, merci beaucoup. Azana Londres. Atindi mbongo na $30. Très bien.
pona farde alobi Gilles osali makambo oyo mokili nyonso ezokamwa tala nde tozotinda mbongo nakokata lelo te po soki nakati samedi oyo mais nakotikala na mbongo ebele semaine prochaine po bato bazoloba kaka na tozotinda papa Mboso okolimbisa ngai nalobaki samedi oyo tozoya nango ti semaine wana kuna torekipere nanu chitu papa Mboso nde makambo merci beaucoup Dieu merci azali bambongo na bino yango soki tosilisi yango ngai nasimbaka yango te ke pa mama Mwika mama Mwika soki omemelelo yango bofort akose juge na bakombatant eza bongo te ngai naza na likambo te bakoyoka eloko c'est-à-dire ngai nazosalaka mosala na yango na tie ye moko azwi yango soki akomelela yango 18 bofort ye moko akose défendre na bakomba koyoka nde sikoyo eloko yaya tozokende démonstration oyo nde ezopesa biso mbongo po mbongo ezoya bato kaka yemba na ndenge nazoyembela yango na ndenge ya chiluba sunga ngaye yawe sunga ngaye yesu wanyi sunga ngaye nga moko nakoki te yawe sunga ngaye unkwatishe yesu wetu unkwatishe tena nkumba na nkayani yesu unkwatishe tulula bukola bwebe pasteur evêque mukuna tulula bukola bwebe mwanzi wa mizambi tulula bukola bwebe mutombo wa tula tulula bukola kabunji wa lesa tulula bukola bwebe frère Patrice tulula bukola tozozela mbongo na bino bapasteur nyonso tozozela mbongo na kitu nani merci beaucoup na l'homme qui a mis l'eau dans coco ye pe alobi nazobongisa cibamkia na Salvateur de la part ndela Kinshasa l'homme qui a envoûté Kamer merci beaucoup tobandi UDPS viva kombata bobetela cordon maboko na musala makasi azosala combattant d'élite Fachichwa combattant tozoyoka te Fachichwa combattant zongisa siloga wana place wakabwanga vandi ezosala ye mutema pasi yaya zongisaka siloga wana ezali siloga ya biso nayo Fachichwa bandele bazolingana combattant tolobi tozongisa siloga oyo lobi na lani moko ya biso tozobenga wakabwanga oyo amekaki ata kozwa oyo tobengi meme bareportage ya muku atomona lakisa yango meme na tele te oyo journaux makela melisa ye pema azolakisa biso ete akomi kolinga koatake biso tobengi bakombatant ya UDPS yango fo toyebisa ye ete wakabwanga mbongo ya bakommunikateur ya UDPS odama yango combattant toke Fachichwa ok merci beaucoup tolemba te amoni bana poto nde bakomi koleka biso oyo ekomi lokola bakimbangwisi batata baleki bamama sikoyo awa tosala geste lobi bombela biso kaka 1000 francs biso nyonso tokalkile yango poto mpe bazobenga ere tokotia soki tomoni ke ekomi $5000 tolongoli $1000 tomelela yango ayoluzenga luketu itunga yango merci UDPS viva lobby programme ya muku ntombolo ebimaki mpona voyage oyo azali na carnet a noté biloko oyo naoloba wakabwanga yebi yango Abraham wakabwanga ye akomi koatake bakomata président Gilles yeba wakabwanga video nyonso tozali kosala ye azozwa yango azokende komixa kosala yango meme oyo tobengi wakabwanga kotake biso na nini un diaspora moko boye aye bapesi ye communication osala eloko te oke kotonga ndako na cité verte tokobotola ndako wana 4 niveau naina ne 4 niveau wakabwanga muyi na mbongo pepe tokoyeti na cité verte na ale verte awa na ma campagne toyebi pa na yo wakabwanga un grand
voleur. UDPS FIFA. Soit programme en Moukou Antomolo le 30. À Ozana Mbujimai. Le 2, Azali Nakananga. Le 3, Azali Otobengi na Chikapa. Yaya Zoa information ya ngwana. UDPS FIFA. Kombata pesa na vivelonga. UDPS FIFA. Moukou Antomolo FIFA. Bana Fachi Beto Sai Sai FIFA. Du secret du super-héros national, le président de la République, le peuple d'abord, Fachi Beto. UDPS FIFA. Combattant, deuxième actualité en haut. Yeba déjà Baouti Goyoka. Banque mondiale, Mbongo a proposé l'issous pour être appelé ça au Tobengi na gratuité enseignement. Yaya, Ezali au Tobengi Mbongo Willy Bakonga. Akanisa Keta Kosilisa Mbongo Nyonso enseignement. Mais là, Tozo Loba, Banque mondiale, Azobi Misali sous Mbongo. Yakoba Kisa pour la gratuité enseignement. Yaya, tu dois encourager même diplomatie à Moukou Atombolo Tobé Télé Maboko combattant. Combattant d'élite, deuxième actualité, Nabisolek, Tozo et Bisabino. À partir à samedi, les alliés de marche et la société civile vont organiser pour le départ de Chantiningo. Yaya, Nazo et Bisabino, il fallait qu'on soit là. Combattant, Nazo le bête, Bolingi Mobila, Kendo, bien Kendete. Yaya, et Ségali Bandego Nabiso, Bazali, dans ma papier, Rotombola. Yaya, Nazo et Bisabino. Bolingi Mobila Kendo bien Kendete. Boyo Kaki, Gosena Ezalaki, Mikolo Ezalaki avant-hier. Mais là, Tozo Bisabino, Bapoussi Yango les 6. Yaya, Boboni Ngobila Lobi a suspendre 4 gouverneurs et 4 bourgmestres. 4 bourgmestres à suspendre. Il y a commune à Kinshasa, il y a Nsele, il y a Bateke, il y a Matetepe, il y a Matetela Tozoloba. A où tu vas suspendre Tolobi, à suspendre Yeba déjà. To Sénégal bi na ba bourgmestre. Ouais ba suspendre bi boya to sangana. Faut être to benga na Chantilly lo. Parce que à lobi la suspendre bango bazo sala kini bopé toté. Yaya, tota musa caméra wana o to beni na ville, même dans marché central. Boko mone te ba fou les alus des alités. Tout la ville va combattant. Bokassa, et baby obébité. Kassa boufou, et baby obébité. Nani mutozo baby sango. Yango tolo bakete. Yango tolo bakete. Soki omoni do kisala nini. Combattant de l'île Sila tozo bisabino. Lobby à partir à Est, avion de chasse. Et où tu quittes lobby. Bobette la sous-diplomatie à Moukou Antomolo. Combattant d'élite, l'air Bolandaki, Oyo Tobengi, Oyo Aoutu remplacé dans les militaires, Babengi, Ozaï na Ituri. Oyo Tobengi qui est donné, Babengi Nani. Kosa, Johnny Luboya. Aoutu Lobete, hier il fallait son abisike Outa. Luboya, Babengi son Luboya Kaka. Aoutu Lobete, Tokozongi sa guerre bisika nyose Outi. Yaya, Toyebi Bafati la France. Bon, tu vois, Kagame, à l'objet qui t'a le long à Kigali. Parce que Macron, oui, Bolandi, Macron, à l'objet le long qui t'a à Kigali. Ah, qui t'a pas maté, Yaya. Tobengi, Rwandais, va comprendre que la minute on est fâché déterminé. Il fallait que les hommes abissent des outils. Yango Moni, Bazoé Bissabiso, il paraîtrait au conditionnel. Il fallait que des places à génocide. Oyo Baboma, Oyo Tobengi, Baboma Baoutou, il fallait que ne kotana papa boye ba kagama lo ba Baoutou ala bato Baboma Baoutou bazalaka na Congo to ebi be bazalaka na Congo te ezali bato ba kimaka guerre ya biarimana ne ba kima awa bazana République démocratique du Congo il fallait tozongisa bango Rwanda boye te combattant yango na koyebisa yo to ali na droit ko soutenir état de siège. État de siège, la minute Zobangisa, même toute la communauté internationale, oui, Abandako armée, oui, Tobengi ba mafieux, la CPLA qui l'obité, Bomonaki, oui, Tobengi ba groupe rebelle, tant bazali ko attaquer bango, Moussana bango bango qui ne kobo ma population, Yaya, Tozoye Bisa, na ba farde serabiso, Toche la bino panier awa, parce que pour être renforcer bino, ne bozali na front, mais
bozala lisu likolo ya nini toyebi bien Kabila a sacrifié bato ebele na est à cause ya intérêt ya barwandais vrai ou faux lelo tozoloba Mamadou Ndala akenda wa Général Zalicia Baouma Yaya Mbunza Mabe le tozoloba akenda wa Baouma akenda wa Yaya nyoso ala toyebi ezalaki complicité oyo tobengi ya Rwandais au sommet de l'état tobengi Hippolyte Kazembe Gana lobi Zoé akeko koti sa recours papa Zoé lobi akeko sa recours pas on akana Tanganyika combattant bolingi Zoé asongo bi asonga te papa ba comprendre ete bakaba nyonso babana kobongisa na Tanganyika bango na elongo moko tobengi na ana katupura mwana mwasi oyo azali na oyo tobengi na turbulence te oyo azali kotambola oyo tobengi lokola kontaba kata mwasi na ye yaya tolobaki cette fois-ci bakombo nyonso ya bakongole parce que bouté kolanda Ibrahim Kabila alobi na mikolo il fallait totelemela likambo ya Aden kombata na zoka te mikolo likambo ya Aden yaya nayebisi yo na Congo bakongolo babana koloba te bakomi koloba parce que mokonza mboka alobi place congolais nyonso azali ase sentir ete azali na mboka na yebo ete kombata yaya biso pe tozali ko soutenir pe loi ya Lionel oyo tobeli ya Chani kombata bolingi to soutenir bien to soutenir yango te Congolais yaya tolobi Congo oko Congolais kombata na zoka te faut répondre Congo oko Congolais toboyi ba président de la République bakoya kamba la sima yaya bazala ba étranger te oyo moni mwana na ye député oyo na Zimbabwe mususu na Zambie yaya nazoyebisa bino King wa Kumwanza amekaka même compliqué amekaka même voilà santé dérangeant qui akendaki kozwa soins médicaux na Zambie ne toloba lobi azongaki katanga il de paix c'est vivant lobi ba investisseur oyo tozobenga ya bandeko na biso tobengi ba investisseur oyo tobengi ya ba japonais lobi bomoni ebele ya baloso ekwei na ville ya Kinshasa yaya ezali mpo na nga na yo tolobaki bovanda calme mokonzi mboka akati tourne na ye mais na tourne ntango akozonga lisusu nayebi bien bainvestisseur bazolinga ete barépondre oyo tobengaka na sujet na biso ya gagnant il ne peut se vivre combattant d'élite nakoyebisa yo ete tolobaki ete tokobango tokobangisa boyebi kala mingi te ogise mwana bute oyo tobengi AK15 il fallait akende na bandundu yango tosignale Hervé oyo azali directeur ya presse ya Ogise Kabuya toyebi bien mema bakameramen oyo ya solo kende na bango na mission ya notre CG mpona visibilité ya parti okomi kopona bakameramen ya yo moko yango tosignale na mwana bute zala liso ekenge na ye azobebisa oyo tobengi vision na yo azobebisa oyo tobengi musala ozosala sur le terrain akomi komenase bakameramen akomi kozwaka toujours bana basi on ne fiske pas visibilité na yo ezala étouffé boyete au matin tolingi visibilité ya mwana bute ogise mwana bute ezala emona na mokili mobimba combattant d'élite nayebisi bino bozala calme parce que muku atombolo azali compromettre biso les bonnes choses yango na signale bandeko na biso ya Jibumba Jibaya oyo tobengi Kananga to signale bino boy Louisa boyamba muku atombolo lokola mokonza mboka lokola oyo tobengi Yesu Kristo ndenge akotaka na Israël boyete komata yango tolobaka ete mokonza mboka azali exemple mpo na biso papa bandeko na biso ya Kasai Oriental bobosana te maweja Junes mutu asala campagne pointe oyo tobengi muku atombola bima majorité même na oyo tobengi na baprovince na biso parce que boyeba déjà toyebi déjà eza na bacalcule ya bakatumbi nde baolinga baétouffe maweja Junes yango toyebisi bango cette fois-ci esika bozali bokeba mbongo
yaya nazoyebisa bino moko atombolo apesaki maweja junes frère oyo tobengi ya fonctionnement te na Kasai oriental boyebi maweja junes azalaki oyo tobengi commerçant azalaki diamantifere azosomba diamant na ye mais atiaki mbongo na ye oyo tobengi na mboka po ete na kotelemisa oyo tobengi Mbushimai mais ase sentir ete azali coincé yango azozela financement ya moko atombolo po ete ne fiske aluka moyen atombola defi oyo ezali na Mbushimai papa nayebisi yo bino boyebi histoire awa Kabila akendaka le plus loin ya koboma Kasai oriental parce que po baluba bayebisaka ye biso tokoyebisa yo en face biso tokotikala kolinga yo te yeba nde ozali wana ozali congolais te yango ozomona aéroport même ya Mbushimai avant avion eteri il faut bazela tabakatisa avant avion eteri Kabila boma oyo tobengi Mbushimai na ndenge kosakana te yango tokoyebisa bino toali na droit ya kosoutenir bato oyo bazotya bango na tete na Mbushimai papa nazoyebisa yo kende na assemblée provinciale ya Mbushimai 4 députés ya pamba ya IDPS papa bamusu batikali wana bamusu babima na PPRD toyebi tout le kabale osalema na Kasai yango tosignale bandeko na biso tosimba na main dans la main boye te combattant yaya nayebisi yo mobiliser comme un seul homme parce que toali na droit ya kosoutenir banti valeur te tolobi boyokaki mokonzi ya mboka alobaki oyo tobengi bacharognard bazali l'espace te na République démocratique du Congo yango tokoyebisa bino toali na droit ya kosoutenir moko atombolo bandeko na biso ya diaspora c'est le moment yango oyo botelema mpo na mboka na bino botelema mpo na kosoutenir FARDC loba bendele ya RDC koya te boye te combattant merci combattant take boza bacombattant d'élite bato bazo comprendre l'idéologie ya parti politique IDPS awa biso tozo défendre intérêt général na mito bakongolo ozomona bazoleko basympathisant bayebaki ke soki IDPS ezwi pouvoir mboka ebongi IDPS tokoti na pouvoir biso tozo travailler na bandoki omoni IDPS ezwi pouvoir totiki opposition ndeko to bangobila baprofite babukisa zandu sikoyo biso moko na pouvoir toza condamné obligé totalement solo opposition nde toye koyebisa bino boye biso tokoki jamais kolinga na lito tosali ya 37 ans ke bakombata ngobila tondisi bosoto na ye abenga bakombata oyo bakangama waza kindoki te waza kindoki a plus yo mpe kombata soki oke na mosala wana yebaki tisekeda kotelemela po akotuna yo bundaki poswa mosala me mosala wana te awa toza na baga tozotake badepute tozotake assemblée provinciale parce que bato bafandi bango tu baza bato ape PPRD lideri na bango nde Chatiningo Ngobila tala Kinshasa yango tala nde bebi so biso tokanga munoko totala bino soki élection ya 2023 ye peuple arotuna Tshisekedi obukela biso zandu mpona bozandu eza entreprise totuni Ngobila avant buka zandu lakisa biso na lumbongo oyo kosalela musala wana buka nani nzoka nde alingi asimisa chef de l'état touche oyebi ke ni tete tobetela na président Gilles Maboko oyebi ke ni tete biso bakombata IDPS parce que la ville province ya Kinshasa to ya Tshisekedi kitaki likolo makambo ya zando ekomi kaka Kabila kutu azalaki mabuka zando te na bakimbutu sikoyo tala sikoyo ntango Tshisekedi aye tanda abuki zando sikoyo aluka ezo totek tota tobi tetetete oyo eza na campagne mabe contre chef de l'état mpe tozokebisa bato mosusu ya IDPS oyo balie mbongo Chantini Ngobila Panza teke les charognards IDPS eza fete ya bato ya mabandi fete ya bato ya mabandi IDPS sadi
tokati yo ozwi oza libandi te okati suki ozwi mafuta wilo tie na maki ntango toandi kobina suki wandi kobima yo kotali papa oyo eza fesa bato ya mabanzi me yo sikoyo suki ebimi ndenge nde omoni bakolege misusu bake mpa ngobila bayebisa bango ngobila bino nazopesa bino gestion ya kini bopeti totulu sikoyo gestion yango banda kolo ozalaki wapi ale bana bazo babela te omoni nde eza boye biso etake batisekediste yango todeside boye samedi oyo toyebi kaza congolais oyo eza mboka na biso moment yango oyo to défendre le chef de Ngobila de ande akozwa biloko na ye asimi place basimbaka te ale bakola bato omoni nde eza mpe tozosinelio bakombata eza na baparlema ya butu oyo ekotaka na balinye nyonso bakabambaka bango nde bakende mpa jatiningo Ngobila babilokos bashokoro bantivale baya mpe na butu batie babengani bapodium bamati mpe likolo mpe mosusu baza bate balaki ngai na okoma bourgmestre yawa bourgmestre okotikala mafumbu yango biso toza déterminé mpona chite tosengi na bakombata esprit moki ese kote biso parceke baokamwa bato basaka bondeni baza na pouvoir bango su na opposition po totikaki opposition ntango bilende aprofite yokasi ide pese d'opposition ngobilenga buka zando ebino batalamuka bozanga na bareseau sociaux tisekedi yango tala makambo osala abengi Paul Kagame mon frère yoko finaka na réseaux sociaux yaka nana te eyokani biso ide pese tobundani na balabala nde eza métier na biso ya bandaka biso biro te balabala otomoni yango mpo tosukisa awa boyoki déjà badepute misusu bagouverneur misusu ya baprovince baza barwanda minene naoshite mpo eloko oyo mpo napesa bakolege fona respecte timing idps eza état d'esprit bonandi président assemblée provinciale na niveau est ye abombaka ne barebele na nda donc ye mpenza abombaka barebele na nda ntango tozoluka barebele ye abombi barebele na nda et maintenant gouverneur militaire ya Ituri molimo ya Kimba ekoteli ye ayebisi population boye biso tozobunda mpo na kotia mpe nde mokonzi ya mboka asengi biso mais bino mpe population boza batraître minene nzoka nde ezaka chine na population gouverneur ayebisi bango boye place oyo Tshisekedi atyenga état de siège oyo ekosila te ekokontinue ti mokoto okanga barwanda nyonso ale journaliste atuni gouverneur militaire état de siège yango ekosila mokoloni gouverneur abio mutano meme eza chef de l'état yo tuna soki esala emo te nde nakomi awa nakolongwa lisusu te natikali ya libekoseke moto oyo aza danger ye asali nini abengi kaka population soko oyelinga vo information napesi yo 10 000 francs population ebandi shida ebandaka te ebandi donc so opesi information vrai bapesi yo 10 000
soki bakangi de rebelle bapesi yo 20 000 makasi na yo kaka donc makasi na yo panza teke toleka bato bien seko peza bato bake kokanga président assemblée provinciale na est eza population babia oyo mpena mbololo mune bake mpa gouverneur militaire babita lomoni moto abombaka batala defula ndako na ye papa bakuti na ndako ya gene ya gouverneur wana ya président assemblée provinciale papa plein de mandok plein de barebele moto azwi shida wana abi ngai nde naki na shida bopesanga mbongo nyonso lelo totelemeli nano solake sote taimi abona tendele Viva! Poussana. La compétition. Bonjour les sous. Bonjour. Yaya Zalane Sengo, Fachi Azabe. Béton. Mukishibe. Béton. Momaïbe. Béton. Nazotanga la moko potoleka. Amoni bozolinga dani sala. Voilà. Réforme na seni. Loi oyo papa Christopher Lutundula. Akendaki ko déposer kuna. Tomoni ba député mususu ba kolinga ngote. Pona réforme ya makambo etali seni. Apesaki ba point na ye mais okoyoka kaka 2 points nde assemblée zui. Il faut tirer beaucoup d'attention côté la réforme ya seni. Puisque côté kuna ne placement sur le fandi. Réforme ya seni. Tozana posa ya toyeba réforme nini oyo tobengi assemblée nationale ezui. Puisque tokolinga toyeba seni ndenge zawana machine à voter tout d'abord oyo Corneille nanga ebisaki biso ka sombaki yango $1000 lelo to découvrir que machine ba sombaka yango 450 na seni wana tokolinga pe toyeba awa na seni po ya postule il faut la kisabiso tata na yo mama na yo bazala bako c'est ça ba réforme. Alors si ko muto a déposé loi na ye mais on va député Moussous Bassa d'accord, Moussous Bassa d'accord. État de siège, les militaires au front, puisqu'il faut Oyeba, Fatih Béton a renforcé les sous, militaires côté ya Itoul. Les militaires au front renforcés en nombre et en armement. Alors vous devez comprendre l'état de siège de Makamou. Olandi Baocho Sabino. État de siège ndenge fandi kuna na est yeba que notre team goles masi akosala nini mais oui il faut bien comprendre puisque bande kona biso est ba ko luka kaka kimia parce que lelo soki ba pesi bango kimia il faut comprendre que awa muto aya kokosa bango na élection zate bango moko baza koloba tozana ba vidéo balobi fachi soki afandeli biso kimia wa na kati ya est moyen muto aya kokosa biso na ba élection zate cela veut dire fachi comprendre que mboko yo devise na biso il faut to respecter ngo justice pe travail toza déjà ce qu'on a état ya otobengi pied pe puisque justice déjà eza ya malonga justice c'est comme déjà malonga na mboka alors to comme ce qu'on a état ya otobengi ya pe donc toza sikoyo na état ya kopesa est kimia l'air to koleka état ya kopesa est kimia nde sikoyo mwana kongonyo mobimba akozwa siko musala na ye en désordre nde facha la kaki biso nano akomaki mokonzi alobaki bokolemba misala tokoluka aide et pas bandeko na biso libanda po baya kosala misala alors misala kosala mandeni Hollandi a outil pour récupérer ba carrière minier parce que il faut ba jeune basala kuna ba entreprise ezala alors il faut comprendre que misala ekoya en désordre toujours na kati actualité bino moko Hollandi otobengi édition ya Niragongo et outil ko bimisa batu mususu pe ba kufi wana à cause ya chaleur est-ce que oyoki ata Hippolyte Kanambe mwana maman Marceline asali ata message ya compassion poto boye la kisabino ke Kanambe azali congolais te azali mororo munene mais comment ça fait dire yoza ancien président ya RDC mais batu ba kufi na volcan
otikali kosala ta message te ya koreconforte bango. Cela veut dire vous devez comprendre le président wana azalaki ya biso te, azalaki président moko azali mboro. Toujours na kati actualité cohésion nationale bolandi otobengi Vital Kamerhe alobi makambo ndenge ezosala makuna na est volcan ya Iragongo. Alors pour esila Félix Fabengisa Kabila abengisa sikoyo Jean-Pierre Mbemba afandisa pe Moïse Basolola ndesko to mituni otobengi volcan ezalaka ba phénomène naturel et ça Félix était muto a créé yango. Alors qu'on comprend déjà Martin Fayulu a eu des assauts de moutons. Alors moi déjà je suis prêt à dialoguer. D'être ici bango, pas de dialogue. Moyen à dialoguer, ça te pas qu'un débat dialoguer la vérité de les urnes. À dialoguer la vérité des urnes. Puisque déjà depuis lobby, na info autobengi, info vrai journal voilà. Na vrai journal bokoyoka déjà Martin Fayulu a lobby, nga déjà na après na zone là-bas to solo là pour na makambo etali volcan. D'être ici Martin Fayulu. Ozali na yo autobengi politicien o azali kosala ba makambo yo surtout ya mabe puisque il faut comprendre comment ça fait-il que Zolobake pour Niragongo si il faut faire solo na Kabila na Jean Pembem comme si c'était yende mutu a explosé à Kango. Alors vous devez comprendre azali vagabond politique makambo surtout a kosala et kosimbate. Alors pendant que kochité toujours na kati actualité à Tobimi Libanda Zimbabwe oyoki bakangi la veuve du président Otobengi Mugabe Robert Mugabe. Moi si naye bakangi condamné pour avoir enterré incorrectement son mari. Donc Baoucho Kanga, moi si Robert Mugabe ba condamné akundaki mobali naye na lolenge longo banité. Nde yangono moni ba condamnaki ye. Alors toujours na kati actualité to pesa information na ba service compétent ba lobby ba ambassadeur nyoso tout banda Kabila tiki bango ba kosala musala lolengo longo banité. Lokola balobi ambassadrice ya Pologne. Ambassadrice ya Pologne azo escroquer batumbongo ya visa makasi. Aza mwana mwasi. Donc madame wana azo kolia mbongo ya batu. Alors il faut pas comprendre que non, madame Kamanga. Donc madame Kamanga Clémentine ambassadeur na biso ya Pologne a escroquer batumbongo ya visa lolenge na lolenge. Bakomi kobenga ye azo boya koyamba. Mususu azali na Sénégal. Ye a côté que la même ba expatrié matricule. Ya autobengi matricule de nani ba plaque d'immatriculation ya l'état. Ya zo côté kango kuna et puis visa bango ba côté kana ndenge na bango soki ba lobi a 100 ye kuna so cha ata 160. Alors ba sengi na mukonto molo a changer ba ambassadeur. Ba ambassadeur nyo surtout bazawana baza ba tukabila tikaki. Ba ye ko senga plus le même na ba mandataire ao. Bomoni ba mandataire ebele baza Kabila bref tangible dans la SNEL tole la SNEL mais nani aza mokonza SNEL André ale atun muto akosenga dialogue nde toyebisi ye poto dialogue na yo zongisela biso courant donc avant to dialogue kutu ezate tokokebisa nde ye bo ete combattant dialogue ezate puisque soko ondimi dialogue okei en rencontre ya mémoire ya papa Tiens Kisekedi wa mulu puisque ye déjà asi atikeli biso mwana lelo azali mokonzi ya mboka oyo ezosala fierté ya mama Marthe Kasalu bo ete combattant mwana mama Marthe mwana mama Marthe yaya eloko elongolaka mama Marthe mpe ata milelo ata mwa balarme osie eza lere azomona mwana na ye mukishi le grand esprit na ngwende bo ete combattant toujours na kati ya tote mpona ke koshite kanya makasese bakokimisa bakuluna bakuluna mususu bakangi batindi bango balati vraiment ba combinaison tomoni des jours bazongi basawa bazokosala oyo tobengi corruption. Alors mukwantombolo il faut stala likambo ya kanya makasese bakomi kokimisa baprisonnier bapreve ezali nakolakisa prisonnier bakangi ye foto mpe yango alati combinaison mais azawa. Alors corruption tina niveau nini tandis que biso tokobundela oyo tobengi lutte contre la corruption mais on comprendre bato mususu bakosalaka babavi na dossier wana. Alors pendant que koshite procès ya Yumbi bolandaki 5 sur 100 oyo bazali bareteni mais 5 ya pamba nde base présenter nde yango wana omoni procès ya Gentini Bafulu reporté les 6 voilà les 6
Jatini Bafoulou a kokende ko se présenter pe puisque azali lokola pe enseignant. Alors vous devez comprendre na procès ya Yumbi paza ko lukande Jatini Bafoulou. Ba information c'est bien na ko monopoliser parole de azoni seli. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Bazo kende pona ko bandeko na ngai conteneur yango ezokende le 26 mai lekokanga conteneur chaque mois donc next ekozala le 26 mai olingi otinda velo mutuka lise esi okangi biloko tu omemaka na biso benga biso comme ça toya tomema biloko totinda na kongo. bandeko kari yango oyo touti kozongo ezokende Kinshasa oza na mutuka pesa biso ezokende. Merci. Le 26 mai mosusu ekwende ya 2021 otoza nango donc tosalaka chaque mois oza besoin na carton benga biso ya monene yango moyenne yango oyo moyenne yango oyo na carton na biso ya moke oza na 3 dimensions oyo nyonso olingi otinda benga biso tozozwa bavelo tozozwa bavalise mituka tozozwa donc eloko tu tozomema na Kinshasa. Merci beaucoup. Mutuka velo salon biloko ya ndako biloko tu tozomema donc oyo hésite te bobenga biso toza wana mpona kosunga.